Moi oyo bana basi to mwana mwasi azwaka amonaka ba période na ye donc ba période oyo eza que amonaka ba liquide to sang esangaka ezobima ntongo ebimaka wana eza naturel oyo nzambe asala yango sikoyo na mama oyo ya boye soki omoni mwana na yo arégle avant il faut solola na mwana parce que akomi femme peu importe âge yo koloba te ke non mwana nga âge ya 10 ans mwana nga na nini boye donc arégle akokobanda kosela tampon te eza yango mpe ka eza kaka na obenga oka bandéchenique mais eza ya nini na 8 ans ya koya na mona na plateau te boeskide ezaka mwa molai boye batiaka yango na kati ya baje bokaka na kati ya bajon mais mpona nganga na likaka biloko eza neti bakangi yango na sela nanga tokotima nanga tebe wata so etache na badetache mpona nika neti ngai soki mwana nanga bandi notini na sous-vêtement ya noir te notini na sous-vêtement ya pembeni ya mipende mwana yo moto ozotala nga nanu réglate c'est le moment oyebaka déjà même parce que ozala mama na bino akufa ozobokwama epa bato oyo bazoyeba kobatelo malamu te moto akolakisa aza te mais émission na biso eza kosunga bino donc voye nalatisi yango na sous-vêtement bien parti voilà mwana ndenge okosala okeka kolongola obengisi yango olongoli yango sous-vêtement yango etache nango te parce que au respectaki au melek nango trop te po so ozoba nango banda tongo ti butu eza mabe il faut koyisa mwana oyo aza na règle il faut sokolaka plus ou moins 2 fois par jour soki azalaka na ye neti na ndako abimaka na ye ntango osokola bata 3 fois yebisa susu mwana na yo banda barègle aévite mingi kolelaka biloko kolia baclasse yana deuxième fois ya koévite il faut éviter ntango aza na barègle asalelaka bashampoing d'ailleurs bashampoing quand tout pendant les règles ba médecin na biso ba bi c'est mauvais donc ba médecin na biso ba bi il faut éviter comme alcoolique ba concombre donc on a la règle il faut éviter en haut donc faut landa ba quelques conseils on a tout ça éviter donc on les a médecine mbote balandi na ngai émission na biso tosapesalela na ye lisulelo na bandako na bino kaka ndenge na mesana koyaka na bandako na bino na kati émission na biso donc lelo toye lisusu na thème mosusu thème na biso oyo eza bafi nde babengi ngai bamama na bandako parce que eza thème moko boye eza thème ya basi biloko oyo basi bazaka nango mingi na kati ya nzoto na bango yango babaki te la fleur lobela nanu boye parce que yo toyebi ke makambo oyo lobaka ezaka vraiment esalaka biso na bakati ya bandako na biso bien yango na baki lelo fona ya kolobela thème moko toza nango lisusu eza très important dans la vie quotidienne donc moto nyonso oyo aza mwana mwasi akosepela na émission ya lelo parce que tozolobela mpendaki bomwasi kaka ndenge ezalelaka tozolobela thème na biso oyo ezali le règle donc les règles donc mwana mwasi nyonso tout areglaka mwana mwasi nyonso areglaka je sais que nzambe asala mwasi vraiment il faut soka komi na âge moko boye âge oyo eza vraiment ya adulte to bien akomi na âge moko boye moto akuti azalaki adolescent to mineur to nini ntango azopase na âge oyo eza adulte nzoto na ye ese transformaka na babiloko ebele ekomaka na moment oyo mwana mwasi ayaka kokoma na komona oyo tobengi makila donc barègle le son donc mwana mwasi akomona yango et alors ntango akomona yango esengaka nini na mwana mwasi oyo akomona barègle na ye il faut mwana mwasi ya ndenge wana koyeba kolakisa ye comment faire parce que il y a beaucoup de mamans au basolo nanga leti dame moko alobaki nanga mimi la fleur lobelango parce que nga naza na mwana nanga en tout cas réglé nazoyeba pas naoyeba te na kobanda wapi nazoyeba te na koswana ndenge nini en tout cas soki mission na olekisi yango na kotia mwana nga vraiment alanda ngo po na koka koswana na mwana nga loka na koswana te na koswana ke ata l'émission na yo yango na bakite na kozala wana parce que nga na yo kaka nga mingi te to bakite émission na biso ça to sape yoka pesalela donc nga na zakara wana juste pour na ko yoka soki ba maman basengi ngeloko po na kolakisa bino voilà toye lelo na thème na biso ya makasi nde tolobi que le règle donc le règle on définit comme c'est quelques jours ou tout le mois oyo bana basi to mwana mwasi azwaka amonaka ba période na ye donc ba période na oyo eza que amonaka ba liquide to sang esanganaka ezobima ntango ebimaka wana eza naturel oyo nzambe asala yango na certain âge okomona soki ezobima donc esangana mai na makila yango tobengaka règle eza perte ya sang oyo ebimaka na quelques jours il y a tout le mois
ya mwana mwasi. Donc on définir en bongo eza normal na mwasi ko komona ndenge wana donc de règle eza normal na chaque quelques jours ya mois et sengeli mona mwasi nyonso amona yango eza normal. Et alors tant mona mwasi azomona ba règle ndenge to mona ka ba mami bele batuna ka mwana mwasi normalement ko komona ba règle na ye na âge nini ngana oloba ça dépend vraiment ça dépend vraiment na ba nzoto parce que mutu mususu to mwana mwasi mususu ndenge nazana petite sœur na ndaku yebimaki ye na 3e primaire. Voilà, 3e primaire, donc 3e primaire azaki déjà mokié. Et alors il s'est qui maman pour maman la bonne sa grande soeur nangisa qui passe bande ko lela tellement allez là qui abi moi na 3e primaire règle et lui ndenge ni donc akoma ki ko sauver tellement moi na pour ezan nzoto na ezan ndenge nzoto et c'est développer nango eza na bana misusu nzoto nango eza komona zokola abimi déjà ba poil mazana 10 ans asa déjà na ba poil ya mapeka to ya sie ya makolo eza nango normal na mama oyo komona mona na yo ndenge botuna nga âge nini mona oyo kozana amona ba période na ye donc ba règle na ye eza normal donc âge nyonso o mona oyo komona nango soka moni nango ndeti na 10 ans mama wana koloba te ke mwana nga zana maladie mwana nga zana boy non. Et ça seulement nzoto na ye et c'est développé tellement rapidement yango komona mona na yo akokoma na ba règle komona yango na âge ya mokie et ça na ba fille mususu pomona amona ba règle na 17 ans mususu pomona na 20 ans moni yango donc eza nango vraiment ndetinga na moni na ko kopesa âge nango te na za médecin te mais eza par rapport ya ba expérience mususu pe otoza nango otozomona même bana na ndako nde tozana ba petite sœur bana ba grande sœur to bana na biso tozobota donc eza ba expérience o déjà tozana nango otomo déjà soit par ngamoko na yebi ki ngana règle qui na certain âge donc ceux qui na oki moi na ndeti règle na âge amukie eza mabete na mama otuna kingai donc âge ya règle pour na mwana ça dépend ya nzoto ya mutu ça dépend ya nzoto donc akoki komona yango na âge amukie to na âge moko wa komi déjà 12 ans 15 ans 20 ans donc ça dépend kaka ya nzoto na ndenge ezali ko se formuler na kati wana eza makambo ya nzambe nde to bakana bala na ye donc eza normal sikoyo nazo linga ko solola na ba maman parce que makam on solola awa Gisèle vraiment Gisèle Beyoncé Kazanga na Paris aoye ba maman na loba ba maman na loba donc makam oyo est vraiment important parce que yebe to solola na ye azoye ba pena mambo Gisèle Beyoncé donc Kazanga na Paris ayebi makam na zoloba donc eza eloko moko boye il faut ko solola na bana parce que moi na tango moni ba règle na ye na mona ngo eza tapu pa mama mingi et pourtant eza eloko moko faut sepela pour moi na yo amoni yango donc akomi femme parce que na maman oya sexe nga jour sur na téléphone abi mais la fleur yo sanga mwana nga komi femme na 11 ans na 12 ans mais eza normal eza nsoto na nzamba sali akomi na ye femme na 10 ans. Et alors ezate ko lobaki ote il faut na luka ba métier ba sasuki ndenge no eza ndenge ya nzoto ya mwana nzambe nde mutatiki nzoto na eza ndenge wana se développer non tellement rapidement au moins pe mwana ndenge wana ozala déjà na ba poil na nzoto et ko bima déjà parce que à cause apé déjà moi ba mabela mike bimi donc eza ndenge ya nzoto ya mwana siko na mama oyo ya boy soko moni mwana na yo a régler avant il faut solo na mwana parce que comme femme peu importe âge yo ko lobate que non mwana nga âge à 10 ans mwana nga na nini boy il faut osola na ye il faut oteya ye parce que âge wana eza mokie bien sûr mais ça âge au moins na déjà comme femme donc femme parce que ceux qui a ça l'erreur à qui ko coucher na jeune garçon à cause de mais oui parce que sa femme sikoyo ozana tabou pourquoi na mwana il faut sola na mwana ndenge wana ndeti li solo mususu na obetela bino eza ya wana eza mo sa grand grand frère nanga a sexe nga tamu a régler lokola biso ba mama tozokoka kosola na bana te mama na bango tonga sola na yebise kaka mwana omonde ngo régler bo ma fille donc à partir à lelo ko vanda place moko na mwana lisusu te et pardon ko vanda place moko na mwana mobali lisusu te. Oh, yebi mama poignard bi na yebi siyo nengo régler boye jamais ko vanda pemeni moko na mwana mobali soko vandi pemeni mona mwana mobali ozwizemi balandi nanga na osekisa bino la lisolo orenga beta il pas réglé normalement et coïncider bazali na cousin na bango moko bote mboka ina katanda na bango tant cousin wana ina katanda na bango directement moi na eba été poza ki soka na ba règle na lokola mama eza tabou po na yazo koswa na mwana te aiska mwana ki soko komi na ba règle na yo ko vanda na mobali te po
place mona mona mobile te pour kozwa zemi mwana pe ko tina mutu mona bi asona na ba règle dans ko vendre place mona mona mobile te tellement école bande ko tanga izaki nango bana mibali na bana basi basangaka donc azaki so na ba règle a occuper classe te pour déjà que maman bi ba vendre place moté avec ko banga de peur que ceux qui avandi na bana mibali na classe azwa zemi et pourtant asola na mona bongo te cousin otimboka cousin wa otimboka ko eleber mwana mwasi avant d'être à la télévision quand les ala cousin bimi na chambre ou teki mboka na buto yi na tongo na waki abimi na chambre pour à la télévision aya avant di pembe moko na moi c'est un grand frère na biso na zobeta tant avandi balandi na ngana ibisa bino la fille a crié na ndenge moko oyi ko imaginer te a gangi mama bachenga zemi oh ndaku penda ko alerte penda ndaku pa la muki bisusu ba bimi wala acha uzemi ndeni siko ba bangi ba moni mo mobali mbala mo mona mo sa tukanga ba cheze mi seka coucher na mona tondeni ba ibi poso ba kuteli ba mo pesa poso te ke o ba coucher to ba osta ma mo endingi wala directement au asaloni ce que cousin so ba français te pour la fille abanda lo ba français ce que cousin na no rambo azo tuna bango ngeke tuba kisuki ni balwa ndeni wala donc akuma tuna bo lo mo bon na no ramboka directement mo na bioté nga mama lo baki na ngai soki nazana ba règle na nga mo na mobile to ko vana les places mon côté ya uti kuna na chambre de témoin avant ni la kiti mo na ngai chenga zemi il est mbisi tout le monde ndaku bonde oki ba mbel ba ndote mama ko mo ba ndobi mala ba ndobi ma parce que ba mikolo ndezala ka wana ba bae ozomona poni asolole na mwana bien te yango le émission na biso to sola mwana na ba parents oyo bakoka ko expliquer mwana te peu importe âge na lobi o mwana na yo amoni ba période na ye donc ba règle na ye solo na ye parce que oyo sola na wana o communiquer mwana e côté mbala moko directement mwana oyeba ke ndenge na moni ba période na mama solo le na lobi na que non na sala boye e kangami na mutu na place yo sola na mwana te maman yo linga so mwana yo yebisuko maman na moni makile biminga kambala moko ko fana na mwamba te so fana mwamba lo tisemi non solo na mwana elle est devenue femme tant a comme moi si il faut sola na evandi se solo na ye ndeti ngande na vandi boso na bote njo mwana nga moi si soka yeko yebisanga ke non mama na moni ba période na ngai il faut sola na mwana o vandi sa mwana yebiso bine mama oh maman comme femme ko bangi c'était parce que ça période o bangi sa kabana et surtout mwana wazana det na 10 ans de na solo ba a régler ayoka no masolo wana na mato inete ke bana mikiba bita masolo ke muta régler boda bo au banga au mona keno bilamba ni taché na makila mingi zo ba mona kaka azana kata classe alors comme akaba monkiri pa ba camarade bazo seka mwana et alors yo mtoza na ndaku nazo pesa yo eloko o mona kande ba baka soki mwana na yo mondi déjà ki abanda ko régler déjà ezana bana o mona abandi déjà ko se ba biloko nzo bandi ko se développer o mona bana misu bazaka ba mabela miki déjà mitu salami bandi ko bima o mona swa mwana mwasi azana mo ba petite poil là mo ba poil tina se ya makolo moni déjà na mo ba poil moko miki bandi ko bima mwana ndenge wana faut ba préparer déjà lo bana ezana certain âge ozala soko vandi omona yo moko makile bima ona nzoto na yo kibo mwasi donc na vagin o expliquer déjà mwana peu importe âge ozala na soka zaki na 10 ans abandi biloka nzoto ne bandi ko sala eza âge ni o âge o ko soit déjà na mwana pour mukolo akomona yango azala vraiment surpris aganga te asala ndenge o lisona otobetela binote mwana ndenge wana amona mama non mama ebisenga boy o ebise ne soko moni o remarquer makila na sous-vêtement na yo soit na pongi soit na classe na ba mina yo ko se paniquer te senga nzela zonga ndako so ozana ndinga ndako oyepa na ngoisinga mama que non makambo oyebisa ki ngai que non mona makila na moni yango et alors tant ko mona bongo sola na mona betele maboko bani bravo ma fille tu es devenir une femme okomi sikoyo mwasi et alors place makambo na biso ngi ko banda yango wana na moment on azo so na bino nengaki na isa Joe Francisco na Belgique Joe Francisco na Belgique acha pinda bana bavanda wana acha bana bavanda wana parce que makambo o swenge banda niki to mama mikolo mona ndenge wana tango ayeko yebisa yo kosula na yo solo lina yo yebiso ke non mama na moni ba période na moni makila nde na lobi betele mapoko tu es devenir une femme comme vraiment moi si vandi sa mona banda ko expliquer
ke loba na ye ebimaki aujourd'hui non maman na monya ngolelo mwana ndenge wana siko yango na bando kofungola la kisaye tozana ba biloko ebele o ba passer la kana ba moment ya ba règle ezana loko musu to sala kizaka ba serviette hygiénique wana tozana ngo ba misu ba sala ba compresse hygiénique ezana ngo wana ba misu ba sala ba tampon ezana ngo wana ba sala yango siko yo ko la kisa mona parce que azama na mukie ezana bana musu mona place atanga et bien que musu na 6e primaire il y a des enfants na 6e primaire au mona ayoka déjà masolo ba dilta ayebi ki ote ba sala rapé tampon ba sala ko serviette hygiénique ba ayebi déjà mamboana mais ce que soki mona no ayeba ki yango te yo osolo na mona take yo ko kuna mbala moko mona mona ote ngaku na yebi biso pa na biso konto na so sala ba tampon na mona oza vierge na ba mama ona lobila bana mingi ozakamba na liboso a régler aza vierge mwana ndenge wana parce qu'ils aura toujours quand ndenge wana bana bazaka vierge mwana régler donc à régler a ko banda ko sela tampon te eza yango peka ezaka na bengo ka bande hygiénique mais ça ya nini na 8 ans ko ya na plateau te bo excuser ezaka moi mulai boye ba chaka mona kati ya vagin kota na kati ya vagin yango kota kuno mona ezo benda ba nini oyo ba makila ezo benda ba règle wana ezo kanga apoko ko bimisa na yango na moi certaines soki epemi moi minute ko bimisa na yango ndenge zela parce que mwana oyo za règle mama na ndako yebisa mwana yo ko sela tampon te o sela ngo soko komi na âge moko ya likolo okoza emsu o ke piscine soit ozo kende boîte de nuit soit ozo bimozo ke place mo bo mo ke te na ocha c'est mini oyo bande hygiénique te ko utiliser tampon oche yango mais beaucoup plus na mwana oyo na vierge akoki ko sela yango te donc na yeko loba mama to sola na bana parce que makambo oyo siko eza mwana komi femme to mwana komi femme solo na mwana yebise bine olakisi ba bande hygiénique eza ba marque belé na yaki na moko na plateau na ngana yaki na moko poto yeba omoni voilà ndenge zelaka donc yuteki kozala emballé voilà yuteki kozala emballé ndenge zaki emballé na fongola kiango déjà un mois avant donc ils vendent des géniques mususu yango yo o na olakisa bino ezaki emballé o olakisa mwana sombelier yango na boyi ko na paquet nango pour ne pas donner ba pub awa na ni na TV na biso donc obimisi ndeti bande hygiénique bo laksi mwana obi ndenge o régler otindi na douche à sokola bi ma fille va te laver à sokola soka sokoli aloye na bande hygiénique na yo yango yo bande hygiénique na yo oye nango yango yo voilà au fongoli bande hygiénique na yo voilà ndenge na lobo fongoli bande hygiénique na yo bato belé misusu basela kango akoisa mwana la tie ki soza na ba période osela ka ba sous-vêtements ya noir osela ka soit ba sous-vêtements oza ya couleur ya pembete pourquoi ta loba bon ngana mona bon bato belé ba na bato bon pour na facilité leti ya konika okoza lo tachaki na sous-vêtements aujourd'hui sous-vêtements ya noir pour soko niki yango ekipara nango te mais pour na nganga na linga biloko eza leti ba règle bon na sela na sous-vêtements na pembe pour attention etachaki na ba kitaché pour na nika yango leti ngai soki mwana nanga bandi na tinde na sous-vêtements ya noir te na tinde na sous-vêtements ya pembe pourquoi parce que eza un moment où ozolakisa mwana mwasi ozolakisa propriété déjà comment laver ba dessous na ye déjà yango faut profiter mbala moko parce que soki taché avec soki mama te na règle ki na check mais na moni taché na sous-vêtements nanga oyebise mais oui olaki soki nezwa petite so yango yo zwa sikoyo oyo eloko oto bengaka nini ba détergent ba savon à poussière wana azu sous-vêtements ya pembe à tremper yango tant à tremper yango et puis soki soko moni au tremper quelques minutes au niki yango au moni ki salité elongwe au cause on a pe ba nini oyo okozo banini ba javel voilà les mots ba javel ou la tsobi que javel ko aider pour longola lisusu nini tache na kata sous-vêtement donc ayeba ba propriété wana mona ayeba yango po arose le alata ki pantalon pembe pe etaché aboka pantalon te po eza ba sebele hein tellement ba la kisaka yango te azati na kata ndako libala ya boka ndeka ba sous-vêtement so etaché bo mona oki makila na yimo kele et pour tes eloko yo ki na kele te ezelo ko moko soko ki makila na yo kele na ebite soki suko ya mwana o azana ya yo boti wana soki obandula kisema makambo ndenge nini soit ozana mwana azana hôpital ndeti ba biloko ba makila boye azana makasi ya kosukola te seki yo obandula kosukola mwana ote donc faut la kisema déjà na muki o azana ngo la kisema soki taché ndenge nini akoki kosukola yango na ba petite so na ye atie javel to atie na détergent soka moni makile longo te na sous-vêtement ala kozwa javel atie pona kolongola tache wana donc voilà yango na ola kisa ndena ba na binonga na linga kalanga vraiment
Yaki na ba sous-vêtements nanga. Donc omoni toza na deux sous-vêtements awa, toza na noir pour na bato balinga kosela na bango noir. Bato balinga kosela noir pour lingi na anika mingi te. Omoni voilà ba sous-vêtements yango ezaka ya boye. Okolakisa mwana parce que ekanga ye bien. Voilà, c'est ça. Ekanga mwana bien. Ekokanga yo bien kolata string te. Pendant les règles, je comprends pas. Na comprendre que ba fille au monde bolata ba string na règle. Bon na éviter ça parce que string de la wana na ndenge ya sima ya fesse côté anis na biso ezo pesa ka yo ba hémorroïdes yo mtolata string oyebi na yo au monde ozakana nzela wana na sima ya fesse côté anis wana mona ba petite plaie et comment ça là yo et ça ko so vendre monde comment yo capable so mona so ekoti yo singa wana ekoti yo ozo capable mais olata ngo kaka il faut éviter ça okwa ko so ba cancer pamba à la longue pour yo sela mingi stringo tenga na ngaka le so kanga koto te sala nga passer so ekangi yo ekanga ka onde oyo ko kanga mipende nyonso eza pona mwana o bandi via na sika kola c'est bon pour attacher te devant ba copine ya mona tie ya munene na kaleson oyo ya munene pour ekanga e bien tanga ko chango mais na moto oyo boya ka msusu mwana msusu parce à cause aza mukime aza na mipende minene pour msusu sali kakate pour oyo sala pe kaka pour ekanga ka vraiment bien aujourd'hui ya modèle à boye voilà ya modèle à boye oyo eza nango etika mipende poleli donc okozwa sous-vêtement na oyo boyo laksi mwana oyebisi ebune bande hygiénique yango oyo donc ndenge bande hygiénique eza bofolongola papier oyo akolongola sachet oyo voilà alongoli sachet oyo bisi mwana na olongola sachet oyo soka alongoli sachet oyo eza po abwaka yango alongoli sachet oyo abwaki wana il faut ndenge ozolakisa mwana na oyo tuko régler oyebisi sous-vêtement faut otanda yango boy asimbi yango na maboko azui partie oyo ezaka ya mulai eza partie oyo ya kocha derrière côté fesse ekendaka parce que eza mwa mulai il faut lakisa mwana parce que mwana pe avec bande hygiénique akoyeba te asaleli mabe donc partie oyo eza na deux parties partie oyo ya mulai oyo eza partie oyo faut vanda na sima ya côté de fesse ekendaka côté ya nzela oyo eza partie ya liboso côté ya vagin otieli boy allez soka tie boye il y a un col, vous voyez, on y col et kangi parce qu'ils ont un col et kangi. Donc le kangi à cause deuxième col à kangi, pembeni ya mipende, moi na yum tozo talangana nous réglater c'est les moments où baka déjà même parce que cause la maman na bino akufozo bokoma et pas bato oyo bazoye bakobatelo malamu te mutakola kiswa zate mais l'émission na biso za ko sunga bino donc vous voyez na lati yango na sous-vêtement bien partie na biso oyo ya muke na ba ko chango côté liboso côté vagin zalaka partie ya mulai et que les côtés ba fait ces rapports et kozwa et puis partie awa nyos tout awa côté vagin na biso evandaka yango yo evandaka côté bloc oyo bleu makile ya kasoke kiti ekitaka awa beaucoup plus evandaka awa ezo banda ko mela yango bande hygiénique ezana po emela ndenge lakisi mwana ndenge wana mwana akozwa bande hygiénique bien allez abalusi sous-vêtement na ye nde tolobaki voilà abalusi sous-vêtement na ye omoni ke evimbi te partie oyo kozwa pe bien esuki liboso côté ba poil normal mais na mwana oyo koyeba te moni partie oyo eyeti côté ndeti nzela ya fesse kozala awa evimbi esali mabete esali normal po ba fesse so evandi awa ebalani directement po esala mwana mabete po mutu so mona lati bande hygiénique na sima evimbi to soka lati yango bien te ekoki kosala que makila omona ebimi etengami esali mabete donc lakisa mona ndenge wana tolobi akanga yango bien oyo eza côté ya mipende voilà na ina expliquer ce qu'on est to chamwa elembo ya jus hein ata jus ya rouge pour et sabiso ma bête voilà c'est parti voilà na expliquer en gros pour ba mona place oyo na jus na seli jus parce que na za makila ya mutute na ozabe makila wapi donc il faut kana ya toujours na exemple pour na komona voilà ezala kaboy soki na tie exemple na biso moni exemple na yena kaka na jus na biso rouge pour na kolakse lembo okomona makila place bimaka voilà tangisi jinanga voilà ji yango yo na saela ngo lokole lembo ya makila na zui jinanga ozomwa ndenge ezotanga donc ji ezomelama na partie oyo mona osopa na sopi vraiment ji voilà na sopi ji ebele na sopi ji nange ebele na batisu ko sopa ji mususu na basi oyo babimaka banini ebele hein ba makila ebele omona evandi na modèle oyo ezovanda oyo sikoyo omoni jina biso ndenge to sopi yango
donc jus eza vraiment belé, tu sens que jus et côté awa est belé. Ce que soit côté belé, il faut yo maman o expliquer moi na que non tant au bande hygiénique na yo est commis damé à sentir que est tondi parce que au ressenti au même yo moko na nzoto ressentir que est tondi ce qui est tondi boye et celle qui maquillé côté est belé au moni maquillé côté belé vous voyez maquillage sur comme est côté belé et ça comme na kati a pe ko bimana ngote mais ce que on mission pendant longtemps il faut expliquer moi non et ben que non tant aux na ba règle déjà ndengo la ti bande hygiénique qui bo so sentir qu'on va dire na moi sous 2 heures ou 3 heures du temps pour mon soit dans la za et ben si quand même on est akuba lobima ngo pe belé o expliquer moi na so ko va ngo bonde na tu ko expliquer au moins que na tie mai ya jus nanga mais awa et baby si sous-vêtement mais tant yo ko va ngo pendant longtemps et continuer nini ba période ba règle no côté belé awa il faut que de changer en gros mon tout ça autour na ki ote ba changer bande hygiénique combien de fois na nini na par jour ou changer combien de fois là ça dépend de femmes hein, ça dépend parce que mon tout sous abimisera makila et belé il y a même soit après 1 heure du temps après 30 minutes avant qu'on changer il y a d'autres personnes bah c'est là ba pampex au bana balataka bah c'est là ba pampex mais na moi abandina nous qu'on règle ainsi cas vaut mieux au l'accès bande hygiénique qui a modèle oyo de la lobby tampon T parce que tampon coco tissé ya sa vierge ko ça les bien T ba tampon ça répond na bato baza ba dem mikolo ici baza bro ndenge bisoto yebi wana ba on de baza na possibilité à coco tissé yango donc moi na so astani boyebi c'est so ressentir que tondi boye au vandi nango parfois 2 heures ou 1 heure du temps au salini OK au changer ba lobby ka te que air nyonso parce que biso na locataire na biso moi na ba de ko sokolage à tout moment sokola ni kaka donc moi na zaki ya moi lekina so donc soit ça na ba règle donc batunye sur la parcelle to ndo ibaki moi na za ba règle au moins que maman zo so na moi na te donc le pont na ba garçon ba ibaki moi na za na ba règle na zo ça la bien te solo na moi na lobine so ke tonzi boye ezati ka vo changer yango il faut yo ke de ka na douche ke ko sokola po bana misu ba za ndingo na komi ko nzoto ne kele loba na maman kiko kan kele to komi femme toute femme ba mona ba biloko oyo même nga maman na mona ngo même yayo mona ndako mona ngo même tel o avant toi na mona ngo donc eza normal o isi eza normal abanga te akomi femme abanga te soki amoni etonzi akekaka alongoli voilà moi na ndingo ko sala okeka ko longolo benzi yango boy olongoli yango sous-vêtement yango etaché nango te parce que au respecta qui au umele na trop tepo so ozova na ngo banda tongo ti butu ezama be yo mama nanda kuntu okipaka bana te fo sombela ka bango yango mwana musolo ngola ka mingi mingi ko sombele pe de paquet azama nango pour mwana mususu mona atetange nda mona abangi akikolongola donc sombela ka ezaka na bitu sombele paquet mobimba ye moko soit mi balé oye kotika na nango e ko servir prochainement asani asalela so yo mwana biso alongoli boye oyo sikoyo exemple nazo pesa ndenge na laksaki ndenge makile vanda tout monde qui makile bimité eza na kati awa soki mwana longoli boye il faut la kisa mwana ko kozwa te ndenge longoli moto musu ndenge longoli bo mona aucun kele ndenge longoli kaka na poubelle na douche abwaki c'est mauvais. C'est mauvais maman yo tozola ndanga nanda ku c'est mauvais la kisa mwana soka longoli bande hygiénique na ye boye la kisa loba na ye kozwa kango kamba monte parce qu'il y a des gens au bazaka azui yango avumbi kaka boye akepe na poubelle akotisa boaki soit azongisi yango ndenge tolobi na papier na biso oyo alingi yango boye soka lingi yango boye akemba ya mona poubelle abwaki c'est mauvais parce que toza ba africain biso toza ba africain ezana batu mususu bazokenda na ba poubelle ya batu po bazo biloko oyo basel nango ba science na bango akeka wana batindie kino toza na besoin ya makila ya jeune fille oza vierge ya okesela nango na makamuna ya ba science na ya ba kisne oza nango e kotombe na makila mwana omoni ke kozala bientôt ko bebisa vie ya mwana na yo yango émission ye pour la kisayo bendo matoi bana oya ba vierge omona bazoluka makila na ye mutanga sa rituel numéro boy eseni makila ya mwana vierge soka yebiki na lopango wana yo muto ko swana mbana te ayebika ki ate nga ba garçon baza komona za cop ne viene mu ko zuka makila ya règle ya mwana o za vierge soko yo muto ko swana ba tout c'est le moment la démission oyo parce que yo muto ko swana bana te e ko zalo mona na kati ya parcelle na mwana ona baki mwana locataire na biso kinda ko sukola donc à chaque fois nga changer bande hygiénique bo munya aleki na ma ya ki ko sukola mwana ndenge wana ko permettre ba tunisi le pont ba comprendre que so za ba règle ça ka ndenge wana soko so za vierge bana mikolo ya mibali bakuma mitea mabe mona azana ba cop ne viene moko azul comme makila ya mona vierge ayeka na makila mwana na yo pour le quoi azaka soka longoli yango bala mwa ki na poubelle
chou abwaki on nakati ya poubelle na ye pour na ko expliquer émission o pour na yo mama o expliquer bana lobana yako kiko yoka makila ya nzoto na ye moko mabete ko yoka on kelete parce que za makila o uti na kati ya nzoto na lobana ki bo mwasi yango wana komi nango donc chaque mois on va nous en avoir quelques jours na ba mois on va nous mona makila wana et ça la ka misu 3 jours ba misu ça la 4 jours expliquer moi na loba yo mutoza mwana mukie ndenge bandi osika ndenge wana misu ezaka mona bandi abandi ko régler moi oyo deuxième mois régler te à sauter et qu'il y a après 3 mois mon suspect est sauté et qu'il y a après 4 mois netinga je sais que naebi et sotaka tango sotaka lokola na reko vanda mingi na mikolo na yebaki déjà makambu ya règle ndenge la kisaka na banga kité mais du moins na kina na tuni grande sœur moko ya famille na tuni ngamni on dit na comme na zemi yamba comme na mimi makambu nyonso lobani comme na zemi nga esenga bien na comme na zemi a regretta bi mimi comme ko sala boina aja mukibo comme na zemi na esenga bien na ibina nga pete ndeni zemi ngo côté abina nga siko mobali no sala wa ngabi mobali na suna banga ngabi Oba nga za mbal teb na o. Bon comme na zemi de ngabi. Tinka pour na régler moi au moins o na mususu moni na régler na ngate. Abandi ko sekanga na ebisa yo. A sekanga ya sekanga na niveau moko Jo Francisco kutuli solo oyo na Belgique ebi yango. Donc a sekanga sekinga tellement abi o. Mais zemi yo so comme Suzanne zemi moza na na nini o na zemi tenga o. E bon na régler tenga na o ka so ba bi o régler tout ça zemi. Abi non mimi la fleur ezaka bongo te abi dengo za mwana muke bandaki au moins oyo sûrement nzoto na yo ndenge kaka na kati ezo misala madoki celle qui sauter nango abi moi prochain au monde ya nango na banga ki me na panika ki te pona yo ka déjà maso ba règle pona zaki déjà au mwana muke avant na mingi na mikolo wa dans nos arabes kokola ndenge wana au monde ki na pema ki na ngesa ki nga mabete siko ana zongi pona mama pona kolakisa mwana ndenge ya kobwa kilango soki yo solo na mwana te mwana na yo akondoza za vierge mais papa moko boisa zo makila na yaki na osela ba rituel na ye azo ba chance mwana na yo azo makila mwana na azo kobota mwana na yo yango zo mona bilele na banda ko mabala po mona muto obota te eza l'une des causes tant yo so négliger ko lakisa mona ba biloko oyo zo bengo ba petite chose mais ko kangele lobi vie na ye e ko se le lobi vie na ya za na ndako libala ba ko sa bandoki ya famille muto bazo kanga kobota mwana na mais bazo kanga te eza parce que yo lakisa mwana makambo te o la tsere ndenge ya ko utiliser ba biloko ote akoki ko zwa kaka boye te ndenge alingi boaki ko boa na poubelle pour so ka boki na poubelle ndenge mbat na lopango ba yebi déjà que moi no so kaza na règle parfois et ça la kaeli bu pasi ba comprendre que règle ça kaeli bu pasi ba mona ngona lopango ka te mona déjà ça asa na ni on a règle ba ko ke balandi na douche so ka bimi ba ke ba zui bon hygiénique na ye ba ke ko tekela ba o ezali mususu papa moko muto mbongo azoluka makila ya mona règle donc il faut éviter mama solo la na mwana c'est très important ba ko zwa chance mwana onde na lobi ba kozo mabota mwana no kaka na makila oyo zo neglige ko lakisa mwana zo mwana lo nkele yo po mama ovana ndako zo sepela akenda ka boka ngona poubelle non na ye pona ko lakisa pona ko keba obatela lobi ya mwana na yo asa ateke mutu moko basi bateka ko botene ndenga zaki déjà vierge basi bazwa ba chance na ye kati na makila oyo donc ekozala mabe mingi yango na lobi izala toujours branché kati na chaîne na biso RDC Artiste TV donc émission bozo le kanonka awa pona kosunga mabota to sunga na dito lobaki moto akoka na nyonso zate tozola kisakaka donc izwa mwana na yo la kise pona ko éviter bazo makila ya mwana na yo na kati ya poubelle na douche na binote o la kisi mwana ande na zongisa ki na longoli papier oyo soki asili siko ba règle na ye si ba règle na ye ndenge to lobaki to cheki lembo ya jina biso soki asisi ba règle na ye oisa mwana ndenge olobine soki olongoli yango comment basela yango pona kubwaka basela yango il faut panza yango pesaka mwana na yo matia poza kana somo ya makila na eteza biloko uti na kati ya mtoto na yo ama mafi yo mtuta nanga oza mwasa kitoko kubanga te fuzala propre makila na yo tout le monde akokomona yango te il faut yo mokando mona yango et alors émission oye pona yo tellement jolie que na ndola l'émission o pour aider lobby donc soko longoli yango yebisa mwana fois panzaka yango boyi pona ko boka yango aboka ndenge na utiko expliquer wana te parce que soka kutena bat mabe ba ko zo makile ya mwana na yo ba ki ko mima yango na makamba ba science mwana na ovine ya lobi ko ko beba ba prière ko sala yango ezaka passe ndena lobaka o mono komi kaka tout le temps mangengenge mwana nga ba na libala bien mwana nga sali boy mazobota te azobota te parce que yo mama na devis o lakisaki mwana te il faut panza yango boy onde na panzi bon hygiénique nanga o panzi yango boye ko banga te lakisa mwana soka panzi yango mwana makile ko kangama na ba coton izaka amakile ko kangama azwa kaka boye alongoli boye moni ke longo na facilité makile ko kangama ka ndeji o kangami o moni ke c'est propre so makile kangami boye papier oyo ezana makila
azo yango akoti yango na so na ye oto baki ya moki obandula kisa mwana baso ba sukola ba sous-vêtement akoti yango na kati ya so na ye so akoti yango na kati ya so na ye akozwa o etikali oyo voilà na ye kolakisa ndenge nini okolakisa mwana baki mwa ba petite so hein so mbila mwana ba petite so na ye oyo na mwana oyo nde na lobaki ndeko akabolaki yango mondenga akabolaki yango c'est ça voilà alongolaki yango donc akaboli yango alongoli yango na kati ya bande hygiénique batela mwana na yo po bazuma kila na yeba ke kosela ba rituel na bango te pona batambongo bomba okoma na mbongo yozo za niloko te me vie ya mwana ba osele yango po ba témoignage ezali jour sous na tila bino mission wana donc ozui yango boye ndenge na tomboli a panzi yango elembo ji otosaki yango po omona yango lokwa makila ndenge ya panzi yango boye akozwa sachet o po makila yango ekangami na kati ya sachet ayena mona sona ye ya mukie akoti yango awa akoti yango wana azui mai ya propre atie na kati ya so mai ya so eza po ya propre eza po elembisa makila oyo ekangamaki na papier wana comme ça oyo sikoyo akoya nango ndenge nini azwi yango kaka akati yango voilà ndenge na okoti na kati ya kive amona ngo salité te hein moni makila ezaka na ba coton musu eza na kati awa moto yo moto banzana no bon hygiénique te ba oyo eza lokwa ba gel oyo yango ekangaka ba règle pour evanda bien na kati ya ba coton oyo kanga ebimate apanza yango moni opanzi yango boy yum doza kati ya kifi so apanzi na toilette yum so opanzi yango boy evandi otiki yango evanda bongo wana yo bandi ko sukola nzoto na yo bandi ko sukola nzoto na yo tango bandi sukola nzoto na yo okomona kena o eza awa ezolemba déjà na kati ya mai apo ozwa sikoyo opasser apasa kalongola makila o eza donc muta ko yiba makila mwana note so mwana na lazo sela makambo na zola kisabino okoki pe kozwa douche na yo oboucher yango te na tindio tozwa bandi hygiénique nyonso na sachet oyo obwaka na kati ya kive so obwaki na kati ya kive bongo ekosala ke mwana na yo pardon de toilette na yo ezala boucher poso okoti na sachet oyo kive na yo kozala boucher et alors kive so eza boucher et ça la bien te po eko permettre la bino pété que non so bosali toilette et va koleka bien donc à passer yango même à tellement maboko mi balé aniki yango très bien voilà monique makile sili so makile sili boye à la fini kaka boye a fini boye okeko chango directement na poubelle boye ata muta ye kozwa yango makile zate na kati même ezala yo mwana ezala yo mama ozana kati ndako oyeba ndenge ni ya koboka babiloko na ote parfois vi na o esi basela yango pa batu mususu ya bakisi wana po bazoso makila na yo basela ngo makambo ya mabe osali boye so esili oye na kati ya poubelle na biso voilà oye na kati ya poubelle na biso ndeti boye obwaki voilà wana ekei nango oyo teki awale to yozo ozo sokola nzoto eko permettre yo to ozo sokola nzoto na yo kuna ezolemba na kati ya libulu donc na kati ya cuve mayo ezala na kati ya cuve ezolemba parce que ezango ba coton panza ngo ngaku na kati ya minene mais yo panza ngo penzo panzi yango so omoni moyo panza ngo kuna na kati ya te ba misula sela ka na kati ya so oyo azwi na kati ya so oyo apanzi yango na kati ya so ezolemba awo omoni komi lokola mo potopoto lembi panzani donc panzani aloye sikoyo na mai na biso osopi soki yo panza na kati ya so awo oya nango ozwi mai obwaki vous comprendre moi que na kati etikali ba biloko mwa mike parce que essaie lembi na kati ya mai ko boucher même toilette na yo te après zui obisi mwa na zwa so na yo propre a passer ba makila ko etikala na kati ya so passer ya très bien la biso sous mai soit il a fini parce que fina kuna mai ekei na sali bopona ko expliquer comment la so est comme propre ndete zaboye à la zui so na ye couvercle ngwa kangi akanga ka couvercle na ngo biso ba za ka zui no so ati atia ngo na moi eleki moi quelques minutes mais ngana dingana ka kusukuli na yo sono propre zui couvercle na ngo ko nini okangi voilà ezaki pona ko expliquer na bana makamuni ya kosala soki oniko boka babandi hygiénique na yo po aider moi na yo lobindi na lobaki bazoka makila na été ba ke koteke yango et pas tout ba kaka ba makila ba fille vierge wana soit yo mukolo pe ba makila na yo te ba ke kokanga mabota na yo to ba makila na ba ke kokanga ba chance na yo ko za la bien te so ko ça la boy au moins makila nous a protéger en plus aux la propre ba makila nous a que tout le monde a mon ango na parcelle to na poubelle ni ba ko longola ba petite ba mango na poubelle donc voilà tous autres sont pour expliquer ba partie na son partie ya etikali c'est parti.
Donc voilà, tu peux expliquer comment est-ce que tu ko boire ba bande hygiénique na biso ko boire yango na poubelle kakate. Voilà ndé na tu ko sala wana soki vraiment laxi moi na ndingi wana on a ki moi non tellement propre même sur bala komi poste que za ba maman musu na kata banda ko ba bande hygiénique ko mona longoli kaka azuka cotition mona na sa valise a koto mo sala ba solo na chambre moni ya mo bala mona ngo pisa ka bien te to bala ndé ba ko la bongo o mona za na ya na eli boso ibine ko makamba ba règle za la te aki ko mona règle mama kila na bande hygiénique ya moi ne kozala bien te en tout cas fan ça moi na solo ne ba moment o expliquer moi na très bien o essayer de eza ba moment o comme femme il faut ça la ndenge wana makila na ko ko jamais solo to ko salité za makila uti na kati ya nzoto na yo il faut ça la ndenge na o expliquer wana au moins que c'est facile so si ko ça na ndenge wana asokoli mai na ye asokoli mai bien à la jolie sous bande hygiénique na ye a kotisi yango na ndete ute ko expliquer na kati ya sous-vêtements après à lati au moins que moi na ozala tellement propre voilà. Il faut que ça moi ou azana règle, il faut se colaka plus ou moins 2 fois par jour. Ce qui a zarana ndeti na ndaku abimarana eta ko se colaka 3 fois. Batusu bazara bongo et déranger na mopété. Mais 2 fois ils rappellent bien parce que pour exemple mutusu qui classe, mutusu qui DM sous musala et surtout na maman o to sala kaboye na musala na sokola ngi sauter pour le bala mutuke o aswa muki bondenge za ba règle. Non, na ko sokola belé parce que na bureau bon bureau musu ba douche za raté bon ki sokola ba douche place ni. C'est son na règle là qui na musala te. So na longo musala, ce qu'on laisse ba na ngani. Donc faut sokola mingi 2 fois sokola na temps ki musala, temps ozonga na butu au seni au sokola lisusu mais à partir ya kati ya ni o ya musala na yo ko kinde ko changer ka ba bande hygiénique parce que na yo muto ko changer bande hygiénique nde opozwa yango o lingi yango nde na lobaki liboso lingi yango ba lingi si opoboka na poubelle te o luki sachet na yo o koti na kati ya sachet o koti na kati ya sac na yo tant ko uta musala ko ya ko sala même formule ko ba te ko makile rumeni makile poli no et poli e obimisa kusuki ezaka makile ki comme moi noir parce que eza so rouge te pour e uti ko vendre pendant longtemps ba kangi yango ne loko moko tant ko ya nango bimisa ngo sala modèle na uti ko expliquer na toilette boka ngo bon ko zwa ka te boka ndenge na kati ya poubelle c'est mauvais ya ko boka mbongo il faut éviter yebisa souvent na yo banda ba règle a éviter mingi ko melaka biloko ko lia ba glace voilà ko lia ba glace so ka zo lia ba glace mingi azo mela ba mai ya malili mingi et ça la que au moins moi on sous des petites sur na propre na ndako na yeba te assez la bon so za ba règle bien mission za mimi la fleur so na za ba règle na melima ya malili et ça la ngabi au monde kendaka e kanyi makila ko to monde e bima su mingi te en tout cas ça la ngabi ndenge wana au monde le makile bebele e kanga ba makila na ngi ma su mingi te au monde bina on peut ka déjouer sili ya ozan ko yeba biso to yeba ngo te ton no ba médecin na biso batangisa biso ngo te to yeba kati ton yozo lo bandenge wana moni ke lobiki makile zo biso mingi te pourquoi yozo na posa makile bimo mingi te makila il faut ebima ezama makila o ezaka ya ba déchets ya salité ya na za médecin te ba terme mususu médical na ko loba yango penda awate mais ezama makila o ezala ya salité ya na kati ya nzoto moto ezama ba biloko ndenge sala na kati wana ba déchets wana il faut ebimaka ba déchets wana faut ebima so ebimi et ko sala que ebima na nzela ya règle est-ce que ton zo bima nzela ya règle yo zo lungo ko linga ko bimisa yango tozo mela ba ya malili ozo lia trop de classe ozo le biloko o eza ya malili po o mona o tesala nga mutema moto yo na linga ko mela biloko ya malili ko mela biloko ya malili wana eza mabe pendant des règles parce que iso ki ko kanga makila na kati o loti ka makila salité bima yo iso ki ko kanga makila na kati plus tard ko kozelo ba problème ya maladie na kati ya nzoto makila salité senga ki bima esenga te evanda donc iso vana na kati yo ozara règle tout un mois au réclaka aux habitudes comme la rabilo comme lili comme la glace comme la ma lili po et si son monter ma et ça monter ma lili ce qui me doit comme monter ma moto ils a mauvais au rwanda ko kanga ko risquer un jour au monde ça ba cancer na kati ya libumu et ko ça la mabeto c'est le maladie mususu na ebeli kutu kombote et ko ça la yo mabe na kati yesa moi no panda ba règle mais la yango te beaucoup plus surtout sur azo bimate et loko ya bien comme la amina ka ba thé rouge thé rouge avant y en a quoi zo mela temps meli thé rouge moto wana kuté ko sala ki ba makilas ko bimaka bien zo sokola pe puna na kati et ko sala bien il faut éviter yango donc on les a ba quelques points na otanga ba biloko oyo il faut éviter to yeba ka ngote hein deuxième point ya ko éviter il faut éviter tant azana ba règle assez la ka ba shampoing ba shampoing quand tout sokola mutu pendant les règles ba médecin na biso alobi c'est mauvais parce que ba port ya mutu pendant les règles font maka mon su na yeba ka ngote mais na ko yeba ngo partie ya la formation toujours soit donc assez la ba shampoing
shampoing auto squela ramo tout est pendant les règles les ala maman tanga na ndako ils en ba mususu ki azana na règle mona comme alwa zo bela règle les anon maladie des effets normal naturel les arrache tout un mois mutu amona yango mais ce que ceux qui yozola ba principe auto c'est la te au monde boluza lokola comme bela mutu so mona zo bela règle comme ce qui maladie éviter ba biloko non tanga na tangi ko c'est la ba shampoing te ya mutu nde tout ce ko la mutu so za ba règle ko c'est la shampoing te so mo so mutu c'est la ba règle no ici là no sokoli parce que so ko so mutu ba port ba lobi ba médecin na biso za ouvert et ça rapidement ils ont ouvert na ba règle ils so mutu na ba shampoing et ko ba lobi ti so mutu au mona ezobetaka mutu pendant la règle comme si le comme malade omona mutu so comme si pende nini eza parce que c'est là qui shampoing oyeba kité il faut éviter yango ko c'est là ba shampoing et kozala mingi bien te pona nzoto na yo po ba port ya mutu eza polele ko banda ko betisa yo mutu donc il faut éviter vraiment nande na lobi ko éviter ko mela ba mai ya malili et kanga makila na kati ya nzoto makila ya salité sengaka il faut ebima il faut éviter de manger, il faut éviter de manger des cocombres. Les cocombres peuvent bloquer la mastication, de perte du sang dans les parois utériennes et peut causer de la stérilité. Donc, on va mettre il faut éviter de manipuler avec les cocombres. Donc, on a donc faut Hollanda ba quelques conseils on a zo pesa éviter donc on les a médecine de lobby ndenge wana donc il faut éviter de manger ko lia ka ba koton ba ba règle na biso parce que pour sous 4e point ça awa il faut éviter ko moni pendant le règle bato bazara mingi azo ko tambola ndeti uza utambola moto ou bien osala musa mondeti ndeti uza sot na mutuka mutuka sali secousse moi makasi sali monte tuza mso dendi ta eza komo no senti makile bimi pe belé donc eza eloko ya ko éviter ba médecin ba lobi faut ko éviter yango donc ba kumoko forte ce qui oza pendant les règles ko matande ti ko ba moto ndenge wana na moto za kaka surtout on sala ki wana omona et ça là directement on senti pena quoi makile bimi belé on appelle on senti bana basi voilà basi ba mambo donc Gisèle Beyoncé azoe makapo dans le bas ce que tendi makasi za on senti quoi et bimi belé donc éviter ba kumoko ya ndenge wana ba lui éviter yango parce que à chaque fois ça la chose dans la règle tout soit ba wana et donc parce que ça bituka ba kumsu na éviter donc mobile pas ko betoté pendant de règles ba boyi yango ba bi parce que tant ozo ça mandenge wana et ko tinda na kati na yo ya utérus na yo et ko bandozala na ba et ko bandosala ba pota yango tant ba ko sala et ko sala yo lobi plus tard ko ma ba cancer ya utérus et ba cancer wana ko sala yo bien te na nzoto na yo ko sunga yo te eza vraiment mabe mingi ko sala ko kozara ba coup dur tant yo za na ba règle na yo éviter ba moto wana éviter ba secousse makasi po lobby na yo ezala bien ozala na ba na ba porter na kati ya utérus parce que ekobimisa makila pour ça pour yo à chaque fois ça ka ba ku wana makasi za na ba règle il faut éviter yo ngana ba mingi surtout na bano bazala bonde tia ba miki wana o ba sa rapide sur na ba règle na o ba ngoka na ndaku aussi ba règle na yo ko sa ba mouvement mususu ya kotambola pour esunga yo pe ozala l'aise na quotidien na makamno nyo sozo sala donc il faut éviter yango donc yango ba bi que non de chercher vraiment le médecin ba médecin na biso ba o baza ba chercheur nde ba talisi biso ba biloko wana il faut éviter yango éviter vraiment ya ko melama ya malili nde to lobaki éviter ya melama ya malili pendant vos règles et ko sala o malamu te ko sunga yo te ko bebisela yo nzoto na yo ko sala ki na kati makila na yo eza ya kokangama donc ezaki ba point oyo na yaki pona na meka pe ko sola na bino wa maman donc ce que c'est la moi na obozo la kse bo ko zala bien pour na nzoto na ye ozo mona mati contrôle ayebi ba makambo na zoloba Élysée na nga pa makambo na zoloba donc il faut ko éviter la kisa mona propriété ndenge ezalaka ce que si ko la kse ndenge wana il faut ebisaka yeba sous-vêtement na yo pendant le règle il faut oyeba ndenge ni ya ko protéger yango mwana azwa ka ba sous-vêtement na ye a repasaka yango très bien to ko la kse bino comment est-ce ko garder ba sous-vêtement na yo ce qui sous-vêtement na ye asokola kinde na lobaki na de 18 taches asokola très bien tiango na singa na ote ko loba ndenge ni okotanda biloko no ba sous-vêtement na singa na bato bazande ti banda ko ba étage wana sous place okotanda ngo ezate bazapi na ba balcon te so kotanda ndeti na ba douche sous-vêtement na yo na ko kozana na rigueur mingi te parce que ozana place pour okotanda ngo te po zo moi po moi e combataka ba infection yo so ozana place ya kotanda ngo te na moi so ozana place okotanda ngo moi to tanda ngo ndeti na ndako wana il faut esa mwana donc il faut repasser avant lata
pour la cause elo rigueur tellement baka il faut moi moi eza bien parce que ko edo moi wana tant ils ont bêté ngula ba microbe mususu mais ce que le ko yoza la place ko tanda on tout tanda sorte na chambre na yo tout tanda na kati ya douche na yo il faut au repasser yango so si ce ko repasser yango ozui yango o tiango na kati ya sachet moko ya propre nyonso na kati ya sachet ya propre ndenge nazwa ki idée ya kolakisa bino moni sachet na biso ya propre yango yo toza na sachet ya propre moni mutu ebele ya ba sous-vêtements na baka oyo za nango o tiango na sachet moko ya propre mon sachet à propre ah vous êtes toutes sortes de blocs SC pour tous en ango pour si on a sachet à propre après savoir pour repasser ango sur aussi pour repasser ango côté kango kaka boité parce que la poussière monsieur cause éventuellement bêta ce quoi ils a bien à boé pour ce ta poussière et bêta dans le cola sachet déjà oh protéger na kati wana ils ont aidé yo bon repasser ka beaucoup plus belé oyo ça kana ngonde na laxi bo repasser et belé oyo po parce que attention qui au la tata aux na couranté attends na yo courant ezalité yoko zwaka juste ebele wana ndenge o repasser boye ozui yango o bandobisaka moko po olate yango ezaloza na règle te ezaloza na règle ozose la boye komona ozala microbe te ozala propre parce que ba microbe nde yango esala komona mutaza na règle comme ko ka ba règle na solo soko remarquer ozoka ba règle na ndeti na moi ba odeur c'est que maman yeba que oza déjà na ba infection soit moi na ba infection il faut aluka médecin na yepo ay ba ko pese ba kisi po amela parce qu'ils ont la maman mususu bazaka après ba règle hein akoko laxamon na ba antibiotique il faut amela mais yo ko laxamon na kaka na ngete parce que yo za médecin te kende solo la médecin lo ba moi na ba ndi ko régler après ba règle melanine mais tia ko yebiso ki témoin na yo ne na consulter amela ka eloko boye après ba règle to c'est la ngomi to zo ka après règle mela antibiotique nyoso ko mela ngo moi cité il faut éviter ba antibiotique mususu ko to ba médecin ba ko ko boye ngo parce que je détruire ba utérus ya basi donc il faut yo éviter ngo kende solo na médecin na ko mela nini soki antibiotique ni après ba règle nanga akola kisayo ni okomela donc au monde de to sali wana ozui yango nyonso okotisi yango na kati ya sachet et pardon ya sac ya propre ndengo ba lobomba ba sous-vêtements na yo mama zaka na bitili ya kobomba ngo propre monde ti sac bo eza valise eza sac ndeti boye so okotisi boye yebisanga so okoti boye na kati awa exactement propre moni ochibo exactement propre ah moi ba singla mona ko chepe na ba poche boye za ngo sac oza mutoko sela ngo makamuni so lingi donc okoti bo ata valise e ko sunga yo mama ndenge tozote ya makia na biso awa donc ko ça ki lobi na yo ezala propre ko ça ki lobi na yo ozala vraiment na ba ndenge tozo ba excusez de tolo baba infecté ozo sela ba biloko auto tukolakisa awa donc eza pona bino bana basi ndenge tolakisi ndenge wana so regarder bongo eza bato bazala ba sourire donc le rat na kati banda ko batambola ata leki likola saki omo ki mwana ozo microbe te po yobi ba mpuko banda ko ba pe makasi ya batambola so ba za miki wana ko matela biloko donc boya ta salité pousser no pousser de to kombola banda ko mataka ata pousser eza likola saki omo ki ba souvenir eza bien gardé na kati ya sachet moko ya propre so ko lati yango ata oza na règle après règle et ko za toujours bien donc la kisa mwana ndenge ya ko sela ba biloko oyo émission na biso komi na forme na suka émission na biso komi penda na suka na besoin ba conseil na bino na besoin ya ba remarque na bino ba critique na bino et on a ba kaso ko moni émission mutasali ba critique ko tchatcha ba critique ya bien émission auto yo sela ngo toza binemité toza biso so ba maman toza ba femme to yepo to solo la mutaze nemi ya mutu azate balandi nanga to lingaka to solo la ka boko moni ndenge na lanti émission na pesi côté musu na koza na lobi yango bien te to ba mutu ko kina na nyoso akoka na nyoso azate o ko benga ngate la fleur lobi ton ko lobela boye ba kiselo ko boye ça peut nous aider tous donc biso nyonso ko ça que non lobi na biso ezala bien à partir ba ndenge tozote na kati émission na biso donc ozara penda on a pona ko ça ba critique ma bête ça là bien pour esunga biso nyonso émission nange sili awa na pesi Ange Dassor TV bambo te place azali na pesi Odamsi TV bambo te place azali chaîne moko ezo sala fierté na biso ezo sala que toujours ba émission ya bien on a pesi no bambo te place bozali bino nyonso ba copine nga Christelle Mouvuluka bambo te CNS Rambo bambo te ebele na pesi docteur nanga wa pesa nga toujours ba mayele ya baxela nga toujours en plus Ibrahim Mumbula kanda pouvoir babenga kae docteur Ibrahim Mumbula na pesi ba moté ebele na pesi toute ma famille mon garçon parce que je suis un enfant mon garçon Jafet Gachor na pesi bambo te place azali wana maman na yo ndem ta pesi bambo te na linga mwana nga tellement mingi na pesi ma maman chérie Isabelle Mbingu bambo te ebele Fifi da Silva babenga kae da donc Fifi da Silva na pesi bambo te place azali parce que yende mtazali partenaire pour moi émission oyo bambo te place azali
Oh, napesi susu mbote nanga na Gisèle Beyoncé Kazanga na Paris bambote belé moi mo ya Waza pe même makase balobi babengaka kaya dessin kaya dessin faut koyeba kokoma alors so yobi kokoma na kati ya kaya ya dessin te balobi ça veut dire faut tika parce que Gisèle a vraiment moi si ya pembe Gisèle Beyoncé place azali bambote na yango wana Joe Francisco na kati ya Belgique yepe bambote na ebele bon baza penda bato basalaka ya makasi émission oyo yo pe s'abonner parce que tous en la poto ka ba pesa ba conseil yo pe s'abonner na pesi Pierrette Bombito bambote belé ma chaîne préférée na pesio bambote Patrick Likemba mon sang na pesio bambote Théo Mumbula bambote na yango wana place aux na mosno ani donc bino nyonso bambote na bino yango wana émission na biso esili awa donc mbala sima to ozanga te to partager les sous mamayele otozanga ngo to solola parce que faut to solola raboyer donc émission elle qui tellement bien okokola ksa mwana na yo émission oyo akobomba te la ksa mwana yo maman oyo ko koswana mwana na kati ya ndakute na ligi bino mingi bino pozotala nga na Hollande na Belgique na Paris na France États-Unis tout partout dans le monde la pesi bino bambote belé nga servante na bino toujours mimi la fleur na mimela bino toujours ba idée ya bien ba masolo ya bien na pesi bino bambote belé parce que vous allez bisous.